Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas, Maître Djorai. Nenge boti kotanga, nata o comparer gouvernement ya sika, na ba wario ya fali ipupa. Eza show show, en tout cas bokoto penda ebele bolandanga, tina suka bo comprendre makamuni na zakoloba. Merci mingi. Pardon. Merci mingi na bino batu boza ko talanga ne bandeliti na suka. Merci na babino boza ko zwata ya ko like ba video na ngai. Merci na bino batu boza ko zwata ya ko partager ba video. Ta ya ko commenter na ba video. Eza ko salanga kitoko tro na za ko tanga ngo eza ko salanga plaisir. Na bo baza ko finga. Na bo baza ko finga te. En tout cas na za ko sepela na ngo kaka. E parce que na ko finga za ko sali sanga na bongama. Na ye bandenge nini ya ko shute video mususu. Avec ma erreur, je vais vous dire que ça améliore malembe. Bino pe batu ya sika, bo s'abonner. Na kosenga na bino avec humble care, en tout cas, bo s'abonner. Na chaîne nanga oyo, bo sali sanga ko koli sango. Eke ndepe liboso, ekola, to banda pe ko sala ba emisyon, eko taka pena musika misika. On est ensemble, en tout cas, na kopesa bino tumbo te boza ko tala nga boza la na Europe. Bozala na Europe mobimba wana na pesi bino mbote ezala Allemagne, Belgique, Suisse, France, Angleterre, Irlande, Suède, Belgique, soki Norvège, Finlande, bino tuba Grèce, ba Turquie na pesi bino mbote, bana Moscou, na Chine, kote kuna na pesi bino mbote, ba Amerika wana pesi bino tu en tout cas ba salamu ya tro. Bozala na États-Unis kuna pe na souhaiter bino kaka ba makambu ya bien. En tout cas, on a dit que la Kisabino, Bawario ya fali pupa nenge bazalaka. Comportement na bango, bizaleli na bango, bango batwazana tandasi, bazana charisme. Charisme penza oyo, yako kota tina foye ya fali ko finge la ye mwana mwasi na ye andako. Bazana odase wana, en tout cas fali, yomu toza ko fingi, yonde oza responsable ya ko finge la kayo mwasi. Oza responsable ya kofinge la kayo bana. Oza responsable ya na wakambo nyoso. Kaleza lake loko muke fere gola zaboyi. Mwana na ye Davina. Esika vanda keza soki ndenge zaboyi. Mutuka na ye zaboyi. Batatua soki boku makambo nyoso ya negative za pona fere gola. Melelo sika ekomi karma. Karma ekomi konini. Ekomi kozonge la yo. Makambo nyoso sala ki. Suka komi kofuta lelo. Na batu na yo propre ou ba entourage na yo. Baza incapable ya kozwa communicateur moko ya kolase message ya kotia kimia entre ba warrior contre famille ya fali ipupa. Tala ndenge bako bazalaka. Ba komi kofinge la yo mwasi o ya boteli yo ba mapasa. Mwasi ya kitoko boye. Niki menga mwasi kitoko boye. Mwasi ya karizme. Mwasi ya douceur boyo baza ko fingela yo ye atuka telemake baza na kanda na ebi po oza ko boya na ketchup ozo boya na ona na ketchup me yangonde sikeza ko pesa bango kanda ba fingela kayo mwasi me ata soki ba fingela yo mwasi aza mwasi yo kozala nena ndako il faut ko zwa bato oyo ba ko ile kana tele ba pekisa bato bilobela tala libumu munene ya nani ambutali kaso ken pia na le plus sale de tous les chroniqueurs. Bazoko kashu kolobate, bango ifala ki baza la, na premier attaque parce que bango futaka bango baza batuna yo, melelo basundoli yo, parce que za likambu ya soni yo baza ko sala. Niki menga abote li yo basi kitoko, bana ya kitoko makasi. Lelo batunyo su bamoni faso oyo osundoli na yo na ninana kechap, bakomi ko sala ba video ya kala, kola kisake, oza na ye kaka ba video ba 2008 ba 2010 ozo mona te kezo simba te lelo oza na niveau ya Dubai na bana na yo sika bana ya nani ya Nicki Minaj oza na bangozo boza ko sakana son yango sika bawaru bazoko ka ko supporter yango te yango zo mona bazoke ndeko sili sabakanda wana epa mwasi na yo ndena lobaki ne bandeli Bawario bakomi donc gouvernement na biso ya Congo o baza koloba gouvernement ya bawario soki otali bango eza bandeko batu ya miyibi ba korompi batu moko ya bizarre
comparer bango na batu ya na ba wario ya fali pupa ba bandi tala kaka bango ba ken pia na ba mbutalikasu ba korompi ba tu abisenga singa ba sopeka tala ba cheri wana ba en tout cas me tala bango nyoso ba jale lo ba miyibi ba korompi bango balase zo kom balase bango zo mo eza ndenge moko batu oyo pendoza kufuta mutu mobimbazo odasa oleka pena na television baba na kufingela yo mwasi bazako yebate ke nzoka nde mwasi wana azak abotele ope ba mapasa telema ko ozaye ko bomba na yo bana deja babimi babimi na poisa bango sika bakome wapi bo bazaye ko finga pena nani nikimenga baza wapi eza la ba mari loro oyo ba mari loro mwasi o azako zo odasa ko finga mwasi ya boye mwasi alekie na kitoko banda leloti soki ndenge nini alekio na tai alekio na eza la beauté alekio pe na nini na libumu po ya za kobota marilo razo bota te marilo azala kaka mwasi moko boye ya bula mwasi ya pamba pamba basili sai na se azala clitoris elemba esila meye mtu azako za audace ya kufinga kabatu na television mwasi ya ya président munene ti kufali pupa mafinga la kaye mwasi ba emission chaque jour basho bazako finga kananu na ba emission wana ba basho bazalaka basi moko ya pamba pamba basalaka te basi oyo penda bazana venir te basi oyo penda baboya bango pa mibali bango nde bazwa kasika ba telephone na kobenga ka mwasi neti marilo kupesa ka batu kosei atuka makamboza na mboko oyo makamboza na Montréal kote kuna doc ya kosakana te mais sika lelo fali azako prouver bango contraire que non ye azalaka nde nani mobali ya nikimenga azola kisabino na basigne na malobate mwasi alingaka basigne mbilobela oyo efutaka te sala ke loko te sika nikimenga ko fali ayebi bien ke mwana mwasi oyo alingaka mutu oyo azana ba tendresse ya ba presence tendresse ya ba action yango fali aza kusala aboti baboti deja bana ba mapasa azobi manaye ko kene ba Dubai ba place ebele ebele sika bino oyo bozana ba jalousie boza ko zwa tana bino ba inner d'etat ba deuxième d'etat kusala ba live ya kufingela kaye kaka mwana mwasi wana me bozo mwana teke kaka mwana mwasi wana nde fali aza kosepelana naye o bolobaka ona lingaka fali ti ena aza koloba makambo ya boye eza mpona kosauve famille ya fali paske ngai nayebi nano famille ya liboso bino soki bolingi penza star na bino bolingi fali bolobela makambo ya miziki na ye lelo fali asili asili mungwa fali asili sukali akomi boye kaka neti liyebo ya kopola fali asili mayebo mutu akosunga ye mpe aza te bambuta bakimi bavesa bakimi bakomi kolukisa ba emission moko ezangi tina soni lelo sika fali atikali ye moko atikali ye moko nayebisaki bino nini likambo ya mbongo soki mbongo wana esili yango bolingaki bosombanga soki bozangisaka kofuta ngaka sanza moko lingaki ezala ndenge nini tolingaki tosuka na systeme wana yango nga na boya mutu akofuta nga na boya paske eza makambo na nga televisione na ngai soki nalingi kolobela mutu lelo nakolobela ye soki nalingi mpe te nakotika na ngai paske naza libre naza freelance nakosala makambo oyo nalingi selo ngai nomoni bato bofutaka lelo baza wapi bato ebele baza na ba réseaux sociaux oyo kolukisa ba view mpe kolukisa ba abonne me na ndenge ya boya ya strategie baza kolinga bino te ngai nalobaki yango deja na ebandeli ngai chaîne na ngai eza kolobela musicien nyonso ozala fali ozala kofi ozala fere inosbi eritier watanabe spiritus weranson na kolobela bino soki makambo ya bie ezali nalobeli inosbi ebele awa na bashane na bemisio na ngai nalobeli weranson ebele kofi nani ebele nani fali ebele fere gola tro donc soki mutu aza na activité mpo na ngai na koloba eza te ke soki lelo mutu asali boye na boye nabombi paske nazalaka pashe mutu ya boye te ngai nazalaka boye te okabeli nga merci mais soki osali erreri na kolobela yo
Nazana batu bazako salisa, bazako pesa, soki mtu apesi, apesi na marke na ye, me soki oyebike, lobi yoko sala likambu, ndeko nangai, nakoyela yo. Nakoyela yo toujours, nakobomba te, soki likambu ako lobeza, ifo na loba. Yango nazala kananga toujours, kati na makamu nyosu, nalinga katena kende, kotoyo nazonga boye. Nazamu teo nalinga kananga ba mizisye, nalingi mizik, nalingi kiltiri na biso, nalingi peyi nanga Kongo, soki likambu ako lobeza, Kongo ifo eza ifo na loba. Nazana bemisho nazana koloba vepo na Kongo paske eza ko sala tre mal elo za ko mwona faso batu baza ko vive na nivou ya Kongo. Ba gouvernement eza ko bima biatina te. Gouvernement mute ko change Kongo te. Ifo revolution populaire oye batu bako tele ma balobi enough is enough. Ifo batu bako tele ma ba ou bako loba trop c'est trop. Ba boende bo na niveau na système wana ndé ko changer Congo sinote boko changer gouvernement ba député bangoka ba corrompi boko sala nini donc ko sala eko sala lelo côté na mini choyo nazoya na émission mususu ya Congo parce que ngaso na lop na ekomi makambo ya Congo en tout cas boma na yonga me Congo na ngai na kolobelango toujours en tout cas on est dans les bobos s'abonner massivement na ti koloba bo soutenir ngai en tout cas na chaîne opo na lingi ekola ekozala kitoko na kozala vraiment reconnaissant na bino o boza ko partager boza ko aimer pe ko s'abonner na chaîne oyo en tout cas merci à trop et à la prochaine.